Yes. Loba transition. Transition. Esalama na vie na nga. Esalama na vie na nga. Loba na décision. Esalama na vie na nga. Esalama na vie na nga. Second souffle. Second souffle. Essouffle na vie na nga. Essouffle na vie. Au nom de Jésus. Tia loboko bipai bandeko bazali tobondela mpo na bango ndenge baye kotemoigne miracle mosusu elanda vie na bango na kombo na tobondela nzambe oyo bazali basali na ye ndenge baye kotemoigne seigneur miracle mosusu elanda bango au nom de jésus ndenge baye kotemoigne seigneur miracle mosusu elanda bango au nom de jésus amen voilà topesi micro epa na révérend eh, révérend bien que toyebaki kaka awa ndenge oyaki eh, dimanche passé bon kombo nani mpe ovandi wapi kombo na ngai pasteur josé mavongo Non, pasteur José Mafou. Ovandi wapi papa? Navandi na Kamunganga kuna na na ozone. Abika ozone na Kamunganga. Nde place ovandi. Kuna navandi. Sikoyo olingi otema eza basali mpo na yo papa. Bandeko, nazali pasteur depuis abi na bala tiaki biso maboko. Natamboli na l'église et puis nasali mosala Nzambe bambula ebele. Mais likambo ya kokamwa oyo oumeli mingi na mosala ya Nzambe. Naumeli mingi na mosala ya Nzambe. Ezala na interieur, ezala na kisasa. Ah. Nasali mosala ya Nzambe. Ah. Oyo kosala oyo vraiment ke mosala ya Nzambe esalami kati na solo. Ah. Sikoyo naya kokota ntango naye na kisasa mbala oyo nakei na eglise moko bazobenga eglise yango euh, temple de la gloire. Mais namoni esali ezali eza malamu mais makambo mosusu nazomona kuna ça se désintéressé mpo te prophète mais eza prophète na prophète alors tolandaka mission ya papa na kati ya radio na biso ya télévision chaque dimanche bon badimanche tolandaka baenseignement na biso toki non oyo po tomona ye un jour Mama alali. Seigneur alobi na ye ke tala vraiment ke okende kati na pasteur wana ye wana vraiment ke eh, akokamba bino. Tolamuki mais tomoni vraiment ke moi toya eza te. Tozanga kuna. Mais jour moko Papa akamataki na radio na television azui mayi bino tosimba mayi bino tosimbi ba mayi ah, ngai na mama elibisa ndenge naloba ke soki olingi zwa mayi nga nasambela amen osimba mayi soki olingi zwa mayi ah. nabondela alors que mayi ezosukola elongi bandeko nazali komona te bato ndenge oyo Visage na ngai ezali dejà etouffe mpo na nini namona vie ya mutu mpona très bien mpo ozala pe pembeni na ngai awa na mosika meme kotanga bible nazokoka kotanga bible malamu te ah. mais jour wana nazwi kopo ya mai ntango mpe kabondeli kosusupa na elongi ah. nasunguli motu mobimba na maboko partout ntango nasilisi nasimba boye namona kuna Eloko moko elongwe, nabandi komona bato nyonso ndenge bazotambola. Aleluya, bana Nzambe. Beta maboko monene mpo na Yesu. Nazotanga Bible sans que naza na lunette. Ozotanga Bible sans Sans lunette. Kanda nyonso nazotanga nyonso nazosimba lunette te. Nzambe abikisi ye. Nzambe abikisi ngai. Ah, Yesu. Epekisi po moto nteke esali tout po ke moto oyo tomoni ye te tokue te kende esika azali Ah. esika esika bandeko bazali Ah. po tosangana elongo tobondela Nzambe Nzambe esika moko. Alléluia. So bato nyonso baza na problème ya miso okoloba bango nini? Soki moto aza na problème miso kondima kaka ntango ntango mosali Nzambe azoloba likambo kotala likambo wana Amen. ntango ondimi osali yango na kondima Likambo eza sur place c'est oya kaka wa meme oza na ndako na yo Ah. meme oza na poto soki olandi vraiment ke nyonso nzambe na ye akotouche yo ekobikisama na nkombo na yesu Alléluia, bana Nzambe. Omona lisusu likamwisi ya kosakana te. Mpe Nzambe na nguya awendre yo lisusu. Oza utile na évangile. Nzambe asala lisusu ya minene na nkombo na Yesu. Amen. Amen, amen. Merci. Bongo toza na mama awa, mama mpe alobi aza mpe na témoignage na ye. Mama kombo nani mpe ozwi wapi? Kombo na ngai Christine. Eh, tia ngoli. Kombo na ngai Christine. Donc yo mama Christine. Eh, mama Christine. Tia micro pembeni na monoko. Yes sir. Yes sir. Eh, kombo na ngai mama Christine. Kombo na ngai mama Christine na bana pa munganga quartier ozongi ozongi malema. Ah bon. C'est que yo nde mwasi ya papa. Eh. Ok, mama Christine, olingi otemoin eza maseni pona. Eh. Pona ngai en tout cas nasepeli makasi. Ah. Parce que nazwaka vision wana. Nazwaka molimo, molimo elobi na ngai kende epa pasteur. Ngai nalobi Nzambe naboyi te. Awa otindi ngai na makasi. Donc elendisa bandeko na ngai. Si nakolendisi, soki nalendisi, nasilisi nde nakosomba. Bongo nsima toluka moyen ya kokoma awa. Nde yango wana sikoyo ntango tolanda oyo na television, nalanda na television balobi ke moto na moto azwa mai na ye asimba na maboko. Nga mpe nazwi mai na ngai nasimbi, mpo wana nalukaka te, nazwaka nga na kondima. Nabandi kovanda wana ti tokondeli, nazwi mai wana nameli, ndambo napakoli, nasali nyonso tout. Sikoyo na butu na yango naye kolala, namoni boye likolo na nga oyo nazokaka yango na mosala. Donc ozoka na likolo na mosala? Eh, na mosala. Pota kasi elongi na. Pota ezosila te. Si esalaki soki ba 5 mois et. Est-ce que ndenge okolakisa pota kuna? Eh, awa. Ntango nasokaka wana, nde mbala moko ntango olobi ke ekomela mai, nga nazwi mai wana na meli. Siko butu nango ya dimanche, naye kolala, namona boye kitambe yango oyo ekomi mibale. Nalobi, eh, kitambe oyo ekomi mibale. Likolo ekomi mibale. Eh, likolo ekomi mibale. Nalobi, eh, tala likolo na ngai yango oyo. Malamu nazwa oyo, nalinga oyo na chasse, nakebwa. Mbala moko nalokoti kitambe. Ekomi mibale, c'est-à-dire moko ezalaki ya mabe, moko ya bien. Moko ya mabe, moko ya kitoko. Ngai natali likolo na ngai yango oyo. Oyo ya mabe oyo nake bwaka yango na ebale. Nazwi yango mpe nake bwaka yango na ebale. Obwaki oyo ya mabe? Eh, nabwaki oyo ya mabe. Eh, moni likolo na ngai yango ebongi eh, Nzambe merci. Ah, koko se, mayi oyo faut tolanda yango, faut tokende, toluka mokolo tokende kuna. Nde yango wana sikoyo toyaki dimanche. Ntango Paul amoki na ntongo. Ntango na ntongo nayebisi papa, papa alobi te faut tokende kaka kuna. Na mpe likolo mpe ekomi bien, mpo liboso ezalaki kosala ba douleur. Nga sikoyo nazoloba boye, sanza soki eza likolo esika nyonso ozoka mpe na kosala ba douleur, faut ezala bongo, nga naloba bongo. Nga alobi te, lokola si nabiki na mayi oyo, nga nakolanda kaka prière oyo ti na suka. Alléluia bana Nzambe. Est-ce que bolandi bien? Amen. Bota ekokaka te douleur ya nyonso. Ntango ye ameli mai oyo tosambelaki, alali na butu, amoni likolo makolo ekomi mibale, moko ya mabe, moko ya bien. Yes. Mais kaka na ndoto alobi nazwa ya mabe, natie na sachet nakebwaka, mpe akebwaka atika no ya bien, mbala moko guérison ekoti. Bota mpe esali nini? Ekauki. Likolo mpe esili mpasi. Na okonyata sikoyo, okonyata kuna. Betela Nzambe maboko makasi. Haleluya bana Nzambe. So bato nyonso bazali na bapasi na makolo, baza bapota mokolo ekokaka te okolongi. Nayebisa bango toza na eglise moko tokende en tout cas nga nazwaka lobiko soki napesi adresse nakopesa bango bokende te eglise boye ba place tokitelaka bakolakisa bango bango te baya kozwa lobiko. Ah, kuna ozwaki lobiko te. Mais Nzambe apesi lobiko. Nzambe apesi ngai grâce. Alléluia bana Nzambe. Nzambe avisite yo mama mpe asepelisa yo na molongani na yo. Lokola bozali na kati na elanga na Nzambe, Nzambe apourvoir na besoin po avancer, ba ame ezala sauve na kombo na Yesu. Amen. Merci beaucoup. Tobeteli Nkolo lisusu maboko makasi.